Babeta moyibi. Moyibi alobi so frappe esi naluka elongi ya Yesu. Moyibi ayoka na eglise baoyemba Yesu azali awa, Yesu azali. Ye mpe akei. Akomi na eglise luka Yesu, Yesu aza te. Tina nsima pasteur aza te. Ayoka pasteur atuni deuxième nzembo. Azali koya mwana Nzambe. Azali. Moyibi alobi na kozela ti Yesu akoya. Eglise okomi na suka, pasteur a change nzembo. Azali te, azali te, oyo bozali koluka. Merci de sourire. Aparte wana moyibi aluka su Yesu te. Bon, ya suka. Bangwashi bete baka pe na dollar na euro. Ya suka. Mama moko alukaka libala azwaka te. Alobi tika nakende na eglise mpo te na eglise mabala ezali. Mama ine ine na eglise ye. Wo. Pasteur atuni mama yo koluka nini? Pasteur mama yebi eh pasteur nakomisi aza menopause libala eza koya te. Pasteur abisa likota retraite. Mama soki ndako akangi bilamba nyonso baveli bavalise bamusi na eglise. Mama akotaka na eglise apriyaka apriyaka dimanche wana molimo ekiteli mama tutala kaka mama sengi pasteur motion lelo ngam na kosala louange pesanga micro bapesi mama micro oyo yemba nzembo normal aza koyemba nzembo azwi sujet ya vie na ye akoti na nzembo nzambe yoka mama wana orabi pesa libala ngai nayeli mobali rabi pesa mobali ngai nabalaka te rabi eh, rabi eh, nzambe jeune garçon moko mpe ya ndundu ayaka koluka mwasi na eglise awumeli ntango ayoki demande ya mama wana ndundu atelemaki keli marisias ndundu abimi liboso mama wana atelema azalaki concentre akangaki miso aza koyemba mwaya mona moto atelemi ye liboso nzoka ndundu atelemi ye wana mama aza kokontinue orabi oh, pesa mobali ngai nayeli libala ndundu ayokaka ndundu abi te na korepondre ya après eglise te akati ya baba ayokaka deuxième voix ya ndundu ebimi kobanga te nakobala ye kobanga te nako mama wana fungola biso atala mobali akobala ye tala boyi ndundu mama sanza destination ekomi esoki mundele sava soki moyindo sava ndundu merci merci Ndundu asiliki pourquoi baboya ngai ngai naza être humain te alandi mama wana pati na église mama chance abeta nzango asote pasteur na mabele wo esi pasteur pasteur atali nazwi micro atindi motuna nani mokonzi bato nyonso bazongisi kofi nani mokonzi kofi pasteur acomprendre tabi no tika na change qui est le seigneur bato nyonso rochero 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 nani azali mesiya lutumba ntango atindi kaka qui est le roi des rois bato nyonso wera matusa mwani mpe azalaki na eglise afana na ye te bandeko bana na nzambe na koyembela bino nzembo moko ngai na ete matusa na barakile na biso soki oyebi na korepondre ye matusa mona bandi ngai na mati na ngomba ngai na repondre ngai natindaki koluka elongi na yesu soki obukani na makasi na ngai okobeta ngai mowumbu na yo natindaka yo yawe yanolanga nakoyana nomokosa komafoki nazwaka mpe dollar livre string dochimark nyonso wana.